Batata, bamama, bandeko, kati na Yesu, napesi bino mbote, na kombo na Yesu Masia. Tika ete kimia ya Nzambe tata oyo elekilaka mayele ya bato ezala na mitema, kimia ya Nzambe tata ezala na mabota, ezala na misala, kimia ya Nzambe tata ezala bisika nyonso oyo tozali na ngonga oyo. Napesi bino lisusu mbote na kombo na Yesu. Yesu alingi bino, ngai pe nalingi bino. Bandeko na ngai kati na Yesu, oyo ezali chaîne La Paix TV, chaîne chrétienne, chaîne évangélique ndeko na ngai. Yo moto ozolanda biso na ngonga oyo, s'abonner, aimer page na biso La Paix TV. Partager ba émission, partager ba vidéo, na lobaka ngo tangu nyonso, ozo partager liloba Nzambe, ozo partager par na yo na makambo ya Nzambe. Tango ozo partager par na yo na makambo ya Nzambe, Nzambe akozanga te kokanisa yo, Nzambe akozanga te kofuta yo ndeko na ngai. Na mukona lelo ndeko na ngai, toye lisusu na exhortation na biso ya mukona lelo, toye na thème na biso ezali Jésus-Christ, notre avocat auprès du Père. Yesu nde molobeli na biso epai na tata. Jésus-Christ, notre seul avocat auprès du Père ndeko na nga. Ton total afima Yesu, mwana na suka, rideau à temple ekabwanaki en deux parties. Ton rideau à temple ekabwanaki en deux parties, ndeko na nga tozwaki occasion ya kokoma liboso ya Nzambe. Tozwaki occasion ya koyebisa Yesu Kristu baposa mitema na biso pote ekokisama. Jésus-Christ notre seul avocat. Nalika na yebisa ndeko moko na exhortation ya pokwa lelo, nalika na yebisa mama na nga moko aza kolanda nga sikoyo. Nzamba pambola yo mama. Yesu Kristu azala avocat na yo na makambo nyonso. Tozaka na bavocat na biso ya mokili. Tozaka na bavocat na biso soki ozwi problème tokendaka. Topesaka bango pe ba dossier na biso na makambo nyonso, toyebisaka bango balandelaka ba dossier na biso, eza bato Nzambe atia bango wana po Nzambe akitaka physiquement boye te, Nzambe akiti alati elamba ba avocat azwi dossier na yo akoti nango na parquet, akoti nango na cour po alandela yo, non. Nzambe apesa ba avocat, atia ba avocat na sa mokili oyo batangi po balandela biso ba makambo nyonso. Mais le seul notre avocat, ndeko ayamba Yesu lokola mokonzi pe mobikisi, tika na yebisa yo que le seul notre avocat eza Yesu Masia. Avocat oya solo o alandelaka ba dossier bato eza bobele Yesu Masia ndeko na nga. Soko olandi ngai lelo oyamba na Yesu te na bomo ine lokola mokonzi pe mobikisi, na sengi na yo ndeko na ngai ozo occasion oyamba Yesu na bomo ina yo lokola mokonzi pe mobikisi. Yamba Yesu na bomo ina yo ndeko na ngai. Soko yambi Yesu na bomo ina yo okobika libota na yo pe mobimbe kobika ndeko na nga. Koyamba Yesu lokola mokonzi pe mobikisi ndeko na ngai, ndima Yesu na maloba na monoko na yo, sakola ye ki azali mokonzi pe mobikisi, epi ndimai na motema mobimba ke Nzambe tata nda sekwisaki Yesu Masia kati na bakufi yo kobika ndeko na nga, epi libota na yo mobimba ekobika kati na Yesu Masia. Tango yo koyamba Yesu kokoma moto asika, Yesu Kristo aza avocat na biso auprès du Père. Yesu Kristo aza avocat na biso na kaba problème nyonso. Yesu Kristo aza avocat na biso na ka ya maladie. Yesu Kristo aza avocat na biso na era ba dossier nyonso, na era ba problème nyonso. Belela Yesu aza avocat
et à kotikala toujours avocat na biso auprès du père. Oza na ba problème ezo déranger yo. Oza na makambo ebele ezo tungisa yo ndeko na ngai. Omema dossier ya problème na yo et pas ba avocat ya mokili. Mozwa solution te. Et simba te. Mais la ligne na ya biso na ngonga oyo. Lelo zo ba problème na yo. Soko koma décourager chaîne la PTV et pour na ko encourager bato balemba. Soko koma ka décourager na kosenga na yo ndeko na ngai. Zwa dossier na yo lelo pesango na maboko ya Yesu Masia azala avocat ya bomoi na yo. Pesa papier na yo, pesa ka ya maladie na yo, pesa ka ya libala na yo, pesa ka ya problème ya voyage na yo, pesa ka ya problème ya musala o nyonso ezotungisa yo. Pesango na maboko ya Yesu Masia aza avocat na biso. Yesu azali avocat moko oyo asengaka mbongo te. Yesu azali avocat moko ndeko na ngai asengaka mbongo crédit te, azelisaka bato te, awumisaka bato te. Yesu Masia azali avocat oyo soko opesi ye dossier ndeko na ngai akotisaka yango direct. Tanga kenda kokotisa dossier moto ampeshaka azalaka te. Yesu tanga azwaka dossier na biso na maboko amemaka yango direct. Moto akalaka ye nzela aza te. Asengaka audience pa mutu moko te po azwa dossier na yo akotisa yango. Asengaka mbongo te. Topesaka ye pe mbongo te po alandela dossier me yo yamba eka lokola mokonzi pe mobikisi. Tika Yesu Masia azala avocat ya bomoi na yo. Oza na problème na parquet bakanga ndeko na yo peut-être azalaki innocent ou pas azalaki coupable yo ndoko yeba kaka ndeko na ngai. Mais nga na lingi na yebisa yo oza na ndeko aza na prison ozo landela ndeko na nga zwa Yesu azala avocat na yo. Avocat oyo tie wana po alandela yebisa Yesu akota na kati avocat wana. Yesu akota na kati ya moto oyo pesi dossier. Yesu ndakoma kolandela ngo na nzela mutu wana. Yesu ndakoma ko utiliser mutu wana pour que dossier na yo kende liboso, pour que problème na yo ya ndeko na yo ya maladie évoluer pour changement mona na ndeko na nga. Oza na problème maladie. Maladie ezo sila te, omeli bakisi, okoti l'hôpital, oleka na opération sorti nyonso. Mais la lina yebisa yo belela Yesu, yebisa Yesu tala dossier nanga. Dossier no eza nini mama? Problème no eza nini? Na nani opesa dossier? Yo za na problème. Omemi problème na yo ndeko nanga na niveau ya famille. Mais problème no eza niveau ya famille de kosilisa ngo te za Yesu Masia ndako trouver solution. Oza na problème. Ozwi problème na yo ndeko nango omemi yango na milieu ba camarade. Omemi yango na moziki. Omemi problème na yo na lisanga moko boye. Mais na lina yebisa yo moziki ekosisa problème na yo te. Associé Yesu. Yebisa Yesu ta dossier na nga ngoyo. Yesu ta dossier na nga eza musala. Yesu ta dossier na nga eza boye, eza classe. Yesu ta dossier na nga ezali eloko boye. Yesu zala avocat na ngai. Yebisa Yesu ndeko na nga aza na prison. Yebisa Yesu ta problème na nga eza boye. Yesu yo telema liboso ba juge. Azaka le juge suprême. Yebisa Yesu yo nde telema po landela dossier na ngai. Yesu azala avocat na yo. Yo moto za maladi. Yo moto zo belisa mutu. Zwa dossier na yo ya maladie. Zwa dossier ya problème na yo. Memela ngo Yesu. Ne ko encourager moto a lembaki. Ne ko exhorter yo maman aussi o lembaki okomaki na suka ndeko na nga mwasi. Yesu Kristo azala avocat pona yo. Il suffit yamba ye lokola mokonzi pe mobikisi. Koti sei na motema na yo. Zwa ba dossier na yo lakisa ye. C'est-à-dire zwa ba problème na yo. Aboyaka moto te. Agenda na ye tondaka te. Azaka toujours disponible. Ayokaka biso air nyonso. Poto belela Yesu esengaka mbongo crédit te. Okokolo banazanga ki mbongo kobenga avocat na telefone.
okoki koloba ke nazalaki na mbongo akotiela avocat crédit te mpo alandela dossier wana. Mais Yesu Kristo azalaka na problème à crédit te. Yesu Kristo azalaka na problème à téléphone te. Yesu Kristo azalaka na problème moko te ke nazangaki eloko boye mpo nabenga. Belela ye bisika nyonso. Belela Yesu ata na toilette. Belela Yesu ata na nzela wenze. Belela Yesu ata partout ozoleka. Azaka disponible bisika nyonso. Azaka connecté bisika nyonso. Soko beleli akoyoka. Memela dossier. Memela mukanda. Memela problème na yo eza nini. O ezo déranger yo. Aza avocat na biso. Et pas ina nzambe. Yesu Christ azalaka avocat ya coup direct. Soko memeli dossier na yo. Soko talisi problème na yo ndeko na ngai. Na motema mobimba. Problème ane umelaka te. Solution ezwamaka. Problème wane etrenaka te. Réponse nango eyaka. Yebisa Yesu. Tala problème nanga ngoyo. Yesu ta dossier nanga ngoyo. Yesu Masia azala avocat na yo. Yesu Masia azala avocat na yo ndeko nango ozolanda biso. Zwa ba dossier ya ndaku na yo. Memela ngo Yesu Masia a traité yango, akopesa solution, akoyelo résultat malamu. Zwa ba dossier na yo pesa ngo Yesu Masia mama. Akomemelo makambo malamu. Akopesa suite ya malamu ndeko na ngai. Tikete Yesu Masia azala avocat o azolandela makambo na yo. Yesu Masia azala avocat o azolandela dossier ya ba problème a vie na yo. Moto moko akosisa ba problème na biso na mokili azata par Yesu. Bible ezebisa biso Yesu aza solution ya makambo na biso nyonso. Aza solution ya ba problème na biso nyonso. Okokima wapi? Tokokima wapi biso nyonso? Se na makolo Yesu Masia. Na mbonga nyonso ekoya mama kimaka na sa makolo Yesu. Belela ye lobo za avocat oprometaka ngai kokotika ngai te. Yesu alobaka na biso akoabandonaka biso te. Akotika biso mokolo moko te. Rappele ye olobaka na ngai kokotika ngai te. Olobaka na ngai koza avocat na ngai. Tala dossier na ngai. Tala mwana na ngai akweleli problème. Tala ndeko na ngai azwi problème. Tala justice ezo mema ngai na likambo moko o na yebi te. Yesu Kristo azaka avocat azaka juste. Alandelaka makambo na justice ya bosolo. Yesu Kristo atretaka dossier na biso sans intérêt. Atalaka te ke moto aza na mbongo na o aza na mbongo te. Nakende pa moto aza na mbongo to pe nakendo aza na mbongo te. Yesu Kristo azalaka juge juste. Azalaka avocat o soko pesi ye dossier ana tina mbongo te, ana tina ya bozwi na yo te, ako traiter yango selon justice pa ko pesi yana. Mema dossier na maboko ya Yesu. Yesu Masia a réglé situation na yo. Aussi olembi partout moto ko sungwa azate. Partout moto ko aider na problème ozana ngo azate. Batu basi balembi. Mais na ina biso za na moto moko alembaka bato te. Na ina biso za na moto moko o atikaka bato te. Ata bato babwaki yo. Ata komi na suka. Yesu ayaka na ngonga moke ya suka po a relever yo. Po a telemisa yo. Zwa courage. Kotika la kofanda te. Luka Yesu azala avocat na yo. Luka Yesu akota makambo na yo. Moto moko ko régler situation na yo wana te. Yesu Masia soko présenter ba dossier na yo. Aibi ndeni akosala. Aibi nani oya ko utiliser pour que ba dossier no ekende malamu. Pour que ba problème na yo esila. Pour que maladie no ekende. Yesu Masia aza capable na makambo nyonso ndeko na nga. Tika ete nzamba pambola yo mtozo landa biso. Tika ete nzamba lola mona yo. Nzamba lola yo kela biso mawa. Nzamba lola akanisa. Amona ba problème na biso. Nzamba lola amona ba dossier na yo a résoudre ango, a pesa ango solution
dans le nom de Jésus-Christ. Tika ete nzamba pambola biso nyonso tolandi oya kozwa video oyo partage yango ndeko na ngai nabeta kaka sete ozo partage liloba nzambe soki ozo partage liloba nzambe yo partage édification moko o partage ki exhortation o partage ki mateya moko oza na part na yo pa nzambe mais soki yo po boy oyoki yo moko boy pe ko partage liloba nzambe bakanga yango te liloba nzambe bapanza yango mpona bato nyonso baza dispo bazwa bayoka soki yo po oyoki yo boy ko partage me nga nasengi na yo partage yango partage video sala basigne nzambe apambola yo ndeko na ngai tomonani mokolo ekoya nzambe amona yo mpe afuta misala na yo na kombo ya Yesu Masiya amen.